En tout cas, bah, merci Nabino Batboza pour aimer ma vidéo Nangaï. En tout cas, Boza pour aimer Ango. Merci à trop. Merci Nabino Batboza pour partager ma vidéo. En tout cas, merci à trop. Pebino Batu Yasika. Boyoki Bilengi à Chronique du Net TV. Bo s'abonner les soubino Batu Moussou. Boza nan na ko douté. Bo s'abonner. Kaka toke ne masou. Wa etambola. Oeza Arche de Noé. Bokota. Bokoli sa chronique du Net TV. Eko ma pe neti ba misusu wana. Eko za la pe kitoko. Fali ipupa. Makambu ya Koffi Olomide. Na makambu na yote. Tiango pembeni. Bobandaki makamboyo. Yona tina bobandaki makamboyo. Bokosili sa yango. Kaka bino. Botika makambu ya Koffi Olomide apare. Botika Koffi azamutu oyo pena asala deja tro. Aza légende. Bobanda ko pesa e respect pena. Bo pesa ka e respect ya pouwa na ye. Er toza ko sala ba bêtise. Boza ko sala makamu na bino o ezangi tina. Botika bota shaka Koffi Olomide te aza mutu moko aza la intouchable. Paske aza légende. Aza li tro na niveau ya Afrique. Aza la, parmi ba patu baza le plus respecté. Soki a koti bo esika ba président baza ko tele mako pesa e mbote. Bolongola na makamu na bino o ya buzoba. Niki menga na Koffi Olomide ya relation ni nezawana relation ni entre bango Koffi akende kobenga kaka nani niki po a détruire est-ce boza komona keza ko simbate botika ba désordre bo devier si j'ai zé pas Koffi Olomide te si j'ai ezai pas tina muta memi makambo na nini na réseaux sociaux pe fali pou pa muta comme irresponsable azoko ka ko gérer makambo foyer na yete ye azo me mango pe na réseaux sociaux ko bazo so ba soki ba konje ba makambo nenge nini ye muta za responsable makambo botika Koffi musika na makambo yo erbo yaki ko ebo bandi ko louer ko futa batu neti ba Karim Mukonzi kanini muta za aza sou na actualité te bokanisa ki nini actualité ya Karim Mukonzi za ki pona Feli nde actualité ya na ye zalaki. Efeli akendeki. Mwana muki ya ba 20 ba 21 akendeki na ye. Ifuwa lukisa banani basi ya aje na ye. Yango boyoka kalisusu Karim Mukonzi. Esila na ye, esila nango. Ye mtu wa yaki kupesa ye gaza. Feli wana yaki kupesa Karim Mukonzi gaze muki. Epi, se fini, esila nango. Yende boko yako zuwa penda, po yako finga nikimenga. Bozu mwasi ya boye. Na kalite wana na grandere wana kia kufinga mtu neti ni kimenga. Ata bino moko. Bomonte bosala kishwa ya mabe. Mtu neti Karim Mukonzi. Bacha ye pembeni ya ni kimenga. Baba nda kufinga na. Bozomo nateke kusimba te. Ni kimenga koreponde mtu ya buendenge ni. Baza klase moko te. Karim Mukonzi ndia zana chance. Azana shua ya kusimba ye. Po ya zali kolo. Azana niveau mususu. Niki menga zana nivo mususu. Karim Mukonzi zana se makasi. Na se tamusu Karim Mukonzi zana pe yaya ya mwasi oyu. Azana yaya ya Niki menga. Niki menga zana sogana ba 37 ba 38. Sika Karim Mukonzi zana aji nini. Me mwana mwasi ya mukolo buwa zoke nde kumeka meka. Mwana muke. Niki menga mutu atika la jamais kokota na réseaux sociaux na ba YouTube jamais atika la koloba likambo mais akomi la personne la plus populaire na réseaux sociaux mutu ba lobeli mingi na réseaux sociaux na soki na kati ya 3 semaines le la plus ye kaka Niki menga wana Karina meki akokita sali ba live mi ba lemi sato ezanga pe batu na kati za ba live ba 3 personnes ya ba soki 400 personnes, maximum ils ont qui 900 personnes. Quand moi quand ils ont qui 900 personnes, mais impact ils ont qui était parce que Karine est là. Bino batu bozé ko loué nana ke chape en tout cas avec mes respects au sala qui est ko ya okosi ya mutu ya boy na makambu na yo. Mutu za ko vivre sima pena sima ya nini ya ba ya aide mutu a community mutu ya oni mu réfugié, il faut onye kabela ke chaque jour pour vivre. Moi si ya boy. Basi yango sika ba chinois pe naza ko prendre binote. Ozo ke ne musala chaque jour. Mais oza na sira se vite. Mbongo oyo okoki ko sala nango ko futa ka asira se vina yo, oza ko kabela
nani yo nani paresezi ya mwana mwasi wa Karine Mokonzi paresezi azako vivre kaka bovina e afandaka amelaka jibino boke ne kayu bozonga kaboka bela ke mbongo bakanga bino na kisi tondenge nini et puis son alobi boy bobandi ko finga ke naza impoli naza garçon moko ya pamba pamba bwana boy mais vérité ko tika la vérité est-ce que na fingi koloba ke aza paresezi bozako bebi sambonga okabela e boka bela tabana na bino bom bomba mbongo wana bomba bocha na tano banini oyo na sira sevi soki le lobby otolobi kuna okufi bana no batikala na quelque chose soit moi si na yotikala na quelque chose soit mobali na yotikala na quelque chose ke ko pesa mtu azana maboko mibale azana makamu yoso azo lingande ko liela kaka bino nini nde zangi yake ne musala bientôt d'avoir 20 ans boye okota okoma nini Karimo konza koma mubange retraite. Est-ce que vous avez un air à retraite? Vous avez un rendez-vous na kitata Karine Mokonzi. Okosuka mabe. Okosuka mabe. Na lobi na ngai kaka na ndenge ya conseil. Eza choix na yo up to you. Soki oko zuango, soki oko bwakisa eza kaka yo. Na ebi koyoka kanga po na tala kabatu balanda kinga yokota akuna mekitetite se kaka nde eza kotika yoka kosala boy. Bino ba chinoise. Bolongwa. Bino bobo tika likuna bolongwa. Bo supporte kaka ba video na ndenge anormal. Bo kabela embongo te ake ni musala. Bo tika ke ni musala. Ariane Biantuari wivini. Mwasi ki toko na nivou ya France na pesi ba mbote. Avec ba sandi bekate ba bel ba si mwoko de penda ba ya mpoto ya kala. Ba simba makambu. Ba Joel Ndelo ba Billy Rose. Kuzo ka kombo Billy Rose. Ba kombo yango wana. Karine Mokonzi kombo ndire ya mboka. Me Billy Rose yoka kombo. Sarato la Betty Bino. Eza la Marie Laure. Toloba. Te bolongo la Kofi na makamboyo. Marie Laure ozawa pililo. Bome kaki ba oji banini ba live. 3-4 suki. Telema ke boyaki na lukuta. Lukuta yaki nango na sasere. Me verite sarayo ko memango boye. E sopi bino tu. Mida la Taylor, wewe zakandema na benga kama mwasi ya salite. Tellement que malobane nyoso zaka tres sali ya mwana benga kama mwasi ya salite. Afinga na ba warrior kaka afinga ba warrior bazako supporter niki, baza ba warrior ba luba, division ya boy. Donc il faut kaka mutu nyoso supporter place ya nanas ateza mabe faut ba supporter kaka. Babiloko na bino oyo ndeza ko créer ba manque za ko baby c'est la fali pour par réputation. Biloko ya boy. Eza ko bebi se la fali pou pa reputation. Fali ya kanisi ke ko meme e ko pese le ba bezi. Rezo sosyo oyo. Ba chene na ye wana batu ba yebye na nenge ya fali pou pa. Azotia na kati ba biloko ya ba polisye na kati. Azotia ba nini ba miza deme. Biloko ya boy. Oza ko mwana teke za ko kitisa ye. Ba nini ba batu oyo ba koseye ya fali. Zero. E pi ba leka na rezo sosyo. Ba leka na ba televizyon. Koloba ete bangonde baza na organizasyon ya bie, bango bako leka kaka. Oh, biso nde toza, entourage ya fali eza bie, atana ba koseye ya propre, me koseye nini au boko kabela biso, lelo boko pesa biso nini, lelo boko ye la biso masolo nini na rezo sosyo, na ba internet, na ba televizyo, boko ye la biso masolo nini. Ya ba eshek ya ba eskize, bolinga te, fali ya kose eskize, tôt ou tard, il fallait qu'on s'excuse et pas moi la moisi ou Yanniki Menga. Parce qu'il y a moisi na légitime, moisi na solo. Ou azana ba papier. Nana ketchup azana aza moisi a falite. Po babali na niveau, babala na niveau Afrique. Ba papier Afrique qui paka na potote. Wana bolinga te, eza bongo. Ba vérité eza kanango teti, mais eza dira ko asime, ya ko mela. Boko mela vérité bongo. Nana kecha paza mwasi ya falite. Na niveau ya Afrique ou ya Congo. Me na poto eza niki menga. Paske ta msupo sope falia. Sali mbeba bo ya mekiko sala divorce. Eko memelepe makambo ebele. Obino bozako yebate. Telmake bozako refleshir te. Bolongo la kofiolo mide na makambo yo. Niki menga. Aza muninga na bino te Karine Mokonzi. Niki menga za jari na bino te. Bino bozaba tu oyo. Boza, bo, reve na bino za la kabo komesika ya za lelo
abima na stare ya Kongo, abota na stare ya Kongo, de babana, bama pasa pe baza wana, bino bobota na banani, kaka bibeta beta, bobeta beta beta kaka, bazemi kako longola, meye abiko bomate, azo garde bande na ye, oye, osopi na kati, ako memelope nini, produit o tika ki na kati ya memelope produit, c'est ça moi si, eza te babino, batye bino makamu, bozo boma, bozo le kisapona bakisi, Kari mokozi keba na yo, oza deja mwasi ya mkolo mine, komi jone, sala mwae, luka musala. Marie-Laure, oza se ilfi yo, doke bat, nyesu ba ebi, ila kanadiene en tout cas, me, tika makambu, tika okota makambu wana, zonga nzela mususu, eko sala yo bie, kokota nivo ya banani yo yote, nani mutu, neti mida la teloro, boza la ne grupe moko. Kari mokozi ya benga yo, nani kasoe kadogo na ye, ezo simba te, Ezo simba, te oza mwana poto, penda yo veritable poto, jibia lobaki. Omoni poto na Canada, yango yoza na kati mesiko zako sopabule diva Karim Mokonzi, mutu ya sika na poto, aebi eloko te, azoli ya sima batu, azane ti refugie bata oni bazako kabela ye. Ye ozako michia sima mutu anengwana, ye mutu falaki alande la yo, ifuaza la sima na yo. Check.